Ferre ayebi Sarah Tola pe te. Comment ayeba Sarah Tola te? Sarah Tola toyebi ke alobelaka, alobaka na ngambo ya F victime, mais heure moko pe atutaka bordure na ngambo ya papa Hervé. Mais papa Hervé nayebi bien, nayebi bien que Ferre Gola ayebi te parce que akotaka réseaux sociaux te, akotaka YouTube, ataka ba émission te. Vraiment. C'est fou. Donc anga ke base, mama, tola besoin ya Adidas Arena na biso. Ba Sarah Tola na bato boko boye bato kolanda te. Ken Piana Sarah Tola ba eloko moko ba mama like. Ba ya position te. Oui. Eza sika bakendaki kosala réunion, eza musée. Ah bon? Eza musée ya Côte d'Ivoire, ya ndako ya Côte d'Ivoire. Na kina esaka ndako ya Fally ya 500 000 balles. Ya Fally ndako moko ya Fally 500 000 wapo wapo. Boma soyo nzima lokuta. Lokuta soki ke mbalisa musique te. Donc ye moko talisa na musique. Parce que tolongolaki fanatisme, tosoutenir bamusicien na biso ya mboka. Fally Ipupa encore double stade de martyr, mwa liloba. Eza mpona chute ya liboso po Ferre abeti stade de martyr ya mbala moko, azonga yango susu te, Fally kasi kisi njoka wana basandralina wana kosala complot ya kodestabiliser JB eza kitoko. Nalandi ve nzoka asali émission na Bible azosaute, ayebi eloko taza innocent. Omona vie na vie tolukaka kimia. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez partout dans le monde. Na kati ya Isaki News Télévision, merci na babonné na biso, vraiment babonné fidèle. Merci na bato bopesa biso confiance pe fidélité. Pe merci na bato tout bozwi libaku ya olanda biso donc de partout ya oloba na bino eza kaka moko. Bo s'abonner ba ono ba s'abonner te et puis bo commenter, bo liker, bo partager émission et ça la biso vraiment bien. Merci à toi notre caméraman, Dieu merci Maëmba derrière la caméra. Merci à Barbie Mungondi, la capricieuse de la presse, et pourquoi pas à papa José Yungo, l'homme simple. Mon papa, je t'aime beaucoup. Maman Rose, la patronne, je te salue. Merci aussi à toi, Maman Sifa, Maman Karine Luta, donc Boza vraiment ebele. Maman Karine Luta, il n'y a pas de comme toi. En tout cas, là, vraiment, toza awa actualité obligée, biso toya, tolobela, torosolango. Elongo na les padres, toza vraiment ya koloba ezali les padres abi il faut aloba parce que opération lakisa photo wana epesi vraiment moi passe na bagaulois. Donc toza vraiment na les padres. Dieu merci Mayemba fongola déjà bamonaka passion les padres gauloises en vie. Ouais, bonjour ouais. Et bienvenue. Bonjour, bonjour à tout le monde, passion n'est pas en facilité. Bonjour Penayo, en tout cas merci beaucoup na confiance et fidélité. Merci aussi na ndenge opesi na invitation na plateau na. En tout cas merci beaucoup na magolo tout. Merci beaucoup na papa Hervé, merci beaucoup na maman Fanta Fofana, maman présidente. Merci beaucoup na Dera de Prince de Samunda, El Chapo na na pesi mo de ça. Merci aussi na Suji Binyang l'entrepreneur depuis États-Unis, Suji Binyang l'entrepreneur na la mabe. Merci aussi na tout na passant n'est pas en facilité. Merci Penayo. Ndenge toza ensemble ma question ma réponse. Ok, merci beaucoup les padres. Ba question za toujours yanga ba réponse eza ya yo, patient les padres. Nayebi te boni santé nanu. Po tokende dans show te boni santé. Santé qui m'a omoni, donc santé posée kimia, à mode dynastie, à mode Adidas, à mode Adidas, à mode dynastie. Donc kimia donc micro ba Adidas, je pense au monde déjà. Vraiment. Adidas voilà. Donc Adidas, donc micro to anga boye. Vraiment. Sona tika boye te frère Adidas. Vraiment. Donc micro to anga boye. Donc voilà quoi, makambo tout kimia. Donc biso tout ça très bien. Voilà. Bon ça la promotion ya Adidas Arena trop nayebi te Ferre Gola a signé déjà contrat na maison Adidas. Merci parce que beaucoup. bon somba Adidas ouais, toi. Ouais, merci beaucoup la question en tout cas question qui toque en tout cas félicitations. Okay, vous voyez donc moni Ferre Gola a signé contrat Adidas. OK. Allez c'est l'artiste musicien oh allez ça biso bilamba Adidas wana. Ah ça va gola Adidas wana non signé contrat. C'est-à-dire que non azo lier sa musique té mais musique ndé elisa. Laissez comment signer contrat. Voilà, c'est-à-dire que non Adidas Arena comment ça les Adidas Arena. OK. Bagola moni que non ah pose un uniforme moi Adidas wana. Ndi to monte Adidas lelo. Mais lelo so Ferre Gola a signé na Adidas et ça ba gola ba pousser parce que ba gola ba belé ba so pousser Ferre Gola vers Adidas. Ah, tika boy. Voilà donc a signé contrat. Donc tu as signé ah OK. Donc Ferre Gola m'a monté que non boya Adidas faire alobango te. Abaki bokota ne concert na boso manene ni billet ya Adidas Arena. Mais alobi te que non boya Adidas. Biso mo ba gaulois na mutema malamu na biso na bolingo so pa Ferre Gola nde tosali bolamu pa Ferre Gola tolata ba Adidas na nko. OK. Mais alors maison Adidas soki asigné kino Adidas aye pas Ferre Gola signé na contrat. Soit signé contrat lelo c'est que biso nde tosali Ferre Gola quoi. Oui, moko amoi te que non Adidas ezotekama trop. Waluka papa. Na bande lisusu Ferre Gola aza star, aza artiste. Ana problème moko te. Atindi biso te tolata ba Adidas ne tolata Adidas boye. Atindi biso te. Biso moko na volonté na biso moni tosali Adidas boye. Donc soki Adidas a jusqu'au Ferre Gola laisse contrat, là c'est bon. Mais Ferre aza besoin basomba billet ya le 21, parce que le 27 tongi déjà normal. Mais mpo na Adidas, soki azwi Ferre Gola lelo, c'est normal ya mabe te. Le 26, stock esilaki. C'est na 3 jours ya kala. Donc maso eza ya 21 mpo etonda lisusu. Donc double Adidas Arena. Donc soki totelema Adidas lelo, eza kaka mpona volonté na biso moko omoni. Mais Ferre atindi biso tota Adidas te, eza kaka uniforme ya Adidas. Mais soki signé contrat ya Adidas, eza mpe kaka bien. Maintenant signé contrat te. Non, non, préféré papa Hervé a signé contrat. Oui. Parce que mbongo ekoti mpe na maison. Oui, parce que maison ekoti mbongo ebele. Nayebi ke sukasuka akosigné. Voilà. Alia vraiment bien. Plus que merci beaucoup, Patient Le Padre. Nayebi te, tokota mama na baactualité na biso. Komona photo ezocircule na réseaux sociaux esalamaki lobi dimanche ya Sara Tola na papa Hervé, tant que fanatique ya Ferre Gola, ojugeaki yango komba ntango omonaki yango? Est ce que oza content komona Sara Tola na papa Hervé? En tout cas, merci beaucoup. Omoni, Ferre Gola aza papa, c'est un bon type. Apena Jésus, Ferre aza saint, a mosantu, a trois fois mosantu wa saint. Ferre aza saint, ayebi lisumu te. Ferre Gola ayebi lisumu te. Non, na biso vérité, dans la musique ya mboka na biso, un musicien oyo ayebi lisumu te eza Ferre. Yo sumukaka, nga mpe asumukaka, mais c'est pas Ferre. Wana Jésus te. Ferre motu te, Ferre aza esprit, afeka motu te. Yo monaka nde omoni physiquement boye, aza ye te, aza Jésus, aza Nzambe. Donc Ferre oyebi lisumu te, tocomparaka te Ferre Gola na misele mosusu. Wana aza esprit, aza Yesu. Donc omoni kaka moto Ferre, mais aza Ferre aza boye te, aza boye te. Dosima Ferre na mboko, sima eza Ferre boye, dosima Ferre Gola. So occasion epesami. Te, so osimbi, omona eleki, eleka boye. Donc aza lelo moko boye oyo ayebi nanu réseaux sociaux te, ayebi yango te, et puis ayebi Sara Tola te. Sûr. Je te dis clair, photo omonaki wana mbala liboso namona Sara Tola afinga Ferre Gola, Ferre Gola mokuse. Maintenant sa photo nanga mokuse, bien merci, ese photo wana afinga Ferre Gola mokuse. So Ferre na Sara Tola, nani ya mokuse? Papa va te basket. Te o mama, tala écart te, tala écart. Soki Sara Tola baka mokuse. Aza mama, aza mokuse, aza pena ye pena aza nafingi bapygmée te, mais aza pygmée, pygmeuse ya mwasi. Bapygmées, c'est Sara Tola pygmeuse. Aza mokuse, bafinga Ferre mokuse. Ta soki bataille. Deuxièmement, Ferre Gola ayebi Sara Tola parce que Ferre Gola tio mone bo akota réseaux sociaux te, mpo Ferre atala baémission na biso boye. Mpe mana moke, Patient, parce que namoni ki oza trop monté. Nanga babon point mpona photo boli photo wana. Ntango moni photo wana, Ferre ayebi Sara Tola te, ayebi ka fan ye, ayebi na ye te. Aye kosutuka après bato ezosaka to ayebi na ye te, po atalaka baémission te. Photo bakangaki apo tomoni Sara Tola ndenge azoloba bino Ferre Gola alingi abetanga mbata. Bon, Ferre anga bete mbata avant photo. Bato bazocomprendre te, avant photo, oui, avant ou après? Tout après. Omona Sara Tola aza alingi base trop, c'est faux. Ferre Gola aza superstar, akobunda jamais na nzela, akobunda. Ferre Gola aza icône, a superstar oyo akobunda na nzela te. Oyo mo basportif oyo moni vrai sportif abunda koma deri te. Aluka base bo anga sa base, akangi photo na Ferre, alinga jibe mbata avant photo, après photo, c'est faux. Donc ça dit que non, Ferre Gola aka balide mosusu te amata, non, akosala yango te. Ferre ayebi Sara Tola pe te. Koma ayeba Sara Tola te? Sara Tola, toyebi ke alobelaka, alobaka na ngambo ya F Victime, mais aire moko mpe atutaka bordure na ngambo ya papa Hervé. Mais papa Hervé, nayebi bien que Ferre Gola ayebi ye te, parce que akotaka réseaux sociaux te, akotaka YouTube, ataka bamission te, ayebi ye te. C'est ça Ferre. Seke batimisaki après. Moi Ferre, so moni ke atala émission na yo, c'est yo faut batinda ye pa neti bera, neti bera biso Blaise Polo amoni ayesi Ferre tala nde bato bafingi yo, ye moko bomoto boye. Ferre ye moko telefone na ye. Bagaulois se poser baquestion ntango bango bakangi photo na Sara Tola na avion, bakangi lisusu libanda na aéroport. Mark Aouz azalaki wapi? Papa ya biso nani nani? Non, Christian Ngani mpe bazalaki na ensemble, non? Bango mpe ye ayebi ka Sara Tola. Ferre la voyage na Christian Ngani. Ayebi mpe Sara Tola. Bake voyage wana ka deux personnes. Christian Ngani wayebi Sara Tola ndenge nini? Papa bato afana na pesi moto aza manager, merci beaucoup, ayebi ye te. Baki deux personnes aéroport na Tracy, pardon, Tracy, ndenge tu Tracy. Tracy pa ayebi. Mais ntango bakangi bafoto, Tracy azalaki te. Ah bon? Azongaki déjà, atiki bango, bakoti na kati, azongi na ye. Bayebi ye te. Sara Tola, Ferre ayebi ye te. Ferre akotaka réseaux sociaux te. Faut comprendre le mutu na bande soma lebele. Akota ata yebi na ye te. So ça te na buzz na ya kirina anga betanga mbata, c'est faux, archi faux. Vraiment. C'est faux. Donc anga ke buzz. Mama, toi la besoin ya Adidas Arena na biso. Basaka to la bato bongo boye bato kolanda te. Ken pia na saka to ba ba eloko moko ba mama like. Ba ya position te. Oui. Saka to mbala saka musique. Abi azo soutenir Saka ba to artiste mbala ya mboka. mbala ma saka dego minute abeta musique, dego minute, un bon chanteur. Aza pa wata. Acha poids, acha mbane poids. Donc Ferre Gola ayebi Saka to la te, eza beza busoba et tout fait actualité pour rien. Donc on n'est pas là pour ça. On est là pour Adidas Arena, Genève Arena, pour Ferre Gola, pour Dynastie, pour bah, merci beaucoup. Pour bah, bah, viser bimi bah, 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 clip viser bimi. Ah ok. Eh, bimi, c'est ça. Clip. Nga kasi ba visa na bino eh, on Ebimi nga tuna pe. yo poza. Ebimi pe. Oza parmi bato ba Ebimi, voyager. ebimi. Vraiment, so ozali félicitations et On puis a bien appel vidéo, mais on a Vraiment. rose, na olinga kaka malika. Ça va. Merci beaucoup Pascal Le Padre bagolo ebele baza lésé na omona photo wana ebele ba Non, bala lésé te. balobi papa Hervé ba misusu babengi papa Hervé Yuma Te. pas un esprit à l'autre là Non, akutana non, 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 Virginie non. Virginie Ferre Gola, Manganga ah, ah, Ferre Gola, toyebi oyo elekaka Ferre aza esprit ya blague ti. Vraiment. Kolo 12 ya Ferre. Ok. Na Adolphe. Kolo 12 bango wana. Voyez. Donc Ferre Gola ayebisaka to la nete ya. Ayebi ye te. Donc, On est clair. liloba mpona bagaulois. Bagaulois tout boza pio. Ferre Gola papa na biso to rien tout le temps, tout se concentrer na Adidas Arena na biso na Genève Arena. Donc Ferre Gola ayebisaka to la te. C'est une photo bongo ayebi ka fan. Ok. Et puis ça va la créer ce base que non, anga betanga mata c'est faux. La base faux. Ferre Gola bunda na nzela te, aza superstar à likolo, aonga na nzela pe te. Vraiment. Astar ya monene, totika ba débat là, totika ba discours ezanga ntina na. En tout cas ba tutu, bolinga passer les portes en facilité. Rendez-vous ezaka moko le 29 le 21. Mais OK ba le 8 mars, ba mama tata maputa, mais bota ba polo likolo, o ma Adidas Arena. Au revoir, Ferre Gola, tokuta Aqua Splash. Adidas Arena. Arena. Bolobela Na ngo liputa. trop patient. Voilà. Comme c'est kundi actualité ya dynastie. Tout dynastie Hein? na Bolobela so Écoutez, dynastie parce que te. tobisi nzembo visa wa clip ebimi. Toi dynastie na Adidas Arena esili. Rendez-vous na bengisi yo, ngamona nasombeli billet. Ok. Eh, nasombeli billet le 8 mars, lata liputa mais tia polo likolo. Donc maputa lata na polo. Adidas Arena na pesa polo. Ndeko na Est bakufa bito ata noir noir nde na yo. Bandi na so Est Ferre Gola azalaka na bango toujours. Yamoni concert à Ferre Gola Adidas Arena bakomata asomba billet. Le seul artiste musicien oyo bakomata babougeaka ye te ezaka Ferre. Oyo batiaka ye poids Ferre parce que alobelaka bango, ayembaka nzembo mpona bango. Et puis boyebaka concert ya le 20 avril na Adidas Arena, Ferre Gola akota na nzembo ya Est. Akolata tenue makili ekanga. Ah bon? Voilà. Voilà surprise. Voilà, Bongo moi, bombele c'est Ferre biso. Gola. Ouais, ouais, bango bongo. Ok. Voilà, c'est ça. Donc, merci beaucoup, Nayo. Merci beaucoup, tout le monde. Passons les pattes en facilité. Pascal Le Padre, émission na esilité. Toke molo molo. Pascal Le Donc, on Padre. a moi ya Kinshasa. Oui, bana poto, Kinshasa tout le monde. ba pona pona kaya ba news Eh. toza vraiment na moi awa. Fally Ipupa musicien ya biso ya mboka asala fierté Congo, asengaka 100 000 dollars po asalela au champ. Asenga nini? 100 000 po asala champ, 100 000 ayembela yo dollars. 100 000 oui. Moto. Ok. Bon, ye moko asali 31 chansons, soki 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, okoma combien? À 3 millions et quelques. Hein. Bon, ye sala mutuka Fally ya 200 000 dollars, aza nango. Ana jet privé. Lokuta. Ah non, ye moko wanga rien. Ah, jet privé te. Mise moto na mbongo jet privé. Mise moto nango. Ah nango te. Et puis nzema 100 000 balles na Congo, lokuta. Era te. Luvunu. Eza te. Lokuta kosi. Soki Fally aza na ndako, aza na ndako ya 3 millions. Auti osomba ndako na Côte d'Ivoire. Wana eza musée. Lokuta na boduka akota so lokuta ndako wana Fally. Eza sika bakende kosala réunion, eza musée. Ah bon? Eza musée ya Côte d'Ivoire, ya ndako ya Côte d'Ivoire. Na kina esaka ndako ya Fally ya 500 000 balles. Ya Fally ndako moko ya Fally 500 000 balles wapo. Bomba selo nzima lokuta. To Lokuta so soutenir. abiki mbalisa musique te. Donc ye moko telesa na musique. Parce que tolongolaki fanatisme, tosoutenir bamusicien na biso ya mboka. Fally Ipupa encore double stade de martyr, mwa liloba. Eza mpona chute ya liboso mpo Ferre abeti stade de martyr ya mbala moko, azonga yango susu te. Faleka sauter, donc so Fally azongela yango parce que ayembaka bien te, anga rebandela po ayemba bien. Ah bon? Anga bandela yango, mais bo comprendre que non, soki akufi na podium etali biso te. Parce que ekefa na poumon pour 2 jours na poumon, c'est baFerre wana, poumon c'est baFerre, voyez. Donc 2 jours wana c'est baFerre. Moto auti oyemba na trois arena. Ah, ezalaki différent, bamicro différent, une semaine après, 2 semaines après, mais 2 jours na boye Fally akufa awa na bangamelaka wana na awa awa dai bo bozakende Fally akufa na ye jour ya martyr. Parce que toshite na biso na question oyo, actualité ya dossier oyo ya mwana suka, nayebi te. Tokoki kosala comment, hein, tant que yo mpe oza mobali, tokoki kosala comment mpo to arrêter hémorragie wana? Pour moi, donc, merci beaucoup la question de Nangai. Donc, pour moi, je j'ai mal au cœur. En tout cas, il dérange nga trop. Pour moi, la musique ya mboka na biso ekomi ti na vie pour bato. C'est pas bien. Pour ça, complot pour JB Mpiana, papa chéri na pesi. Eya complot? Oui, bakisi njoka wana, ba Sandralina wana. Pour ça, complot ya ko déstabiliser JB Mpiana, eza kitoko. Nalandi vie nzoka asali émission na Bible, azosaute. Non. Ayebi eloko te, aza Omona vie, innocent. Omona vie, na vie. Tolukaka kimia. C'est pas bien. Papa chéri aza patrimoine, asali mingi na Congo. Papa chéri asali musique ebele, donc aza motu monene. Donc babiloko ya complot wana, mpo na nga, totie musique na biso wapi? Tokomisi yango coop ya mbongo, tokota bavie privée ya bato na musique, ça fait mal. Pour moi, bamusicien, bando nyonso, bamusicien, mpo toclore makambo bien, yoka somona atoa message na yo de merci. Po arrêter hémorragie De wana. Merci, message na yo oyo mpena tianga batemps fort, s'il vous plaît, non musicien, papa chéri akwei makambo boye oyo eza ye te, bakosi lokuta, bafabrike makambo. Mais babota ya solo. Oui, naboyi yango te. Makambo bafabrike mpa papa chéri aki motema mabe. Bamusicien, kobanda lelo na émission no, naoloba bango lelo de merci, bango naloba bango partout yango na lelo. Soki kisi njoka papa chéri azwaka ye te, mais lelo esali bongo te. Soki lelo Sandralina, donc bamanike tukonso, bamusicien tozwa sikoyo balobeli ya bien, c'est-à-dire bato batanga manchiki. Wata mpe nalandi abi alingi su bato. Alingi bakofinga te. Donc bato batanga manchiki, tozwaka bango, bato bapesi merci na wata nde olobaki bongo. Mwana sisi na ina ifasik ilk iec, oengage ye na mouvement, aye na CV na ye. Voilà. Donc intellectuel. Apesa le meilleur. Voilà, ntango ozolobela ye, to engage baintellectuel. Soki makambo ekomi eza kozwa bato bazoba, bato bafingaka, baimpoli, babolole. Mais qui c'est un fou afol, c'est un fou parce qu'il y a mobali. C'est un fou afol kutu te, fou Kisi Nzoka. Eza faute ya bamusicien na biso. Boza engagement ya bato batanga magique, boengage bango po ezala bien. Voilà, mpo na nga akozwaka wana. Vraiment, merci beaucoup, Patia Le Padre. Liloba suka, liloba suka mpona émission. Mpona émission, en tout cas, merci beaucoup na invitation, merci beaucoup na de merci notre cordon, merci beaucoup na tout la passion n'est pas ta facilité. Rendez-vous le 20 dans le 21, sans vous compter le 8 mars, tout na obosana na Suisse. Ouais, la Suisse nayebi wana, wana Genève. On lancera mpe déjà. Eza déjà le 15 juin, le 15 juin, troisième concert le 15 juin na Genève Arena, tozala na Suisse. En tout cas, bato balinga passion n'est pas na facilité, merci beaucoup na bato tout balinga passion n'est pas. Merci na chaîne kitoko oyo ya bino. En tout cas, merci beaucoup na yo, merci beaucoup na Tekili pas de merci. En tout cas, merci. Vraiment, merci beaucoup à toi aussi, Patient. Merci na abonné tout. Il y a e-news télévision. Merci na bato tout bozui libaku yolanda biso vraiment partout dans le monde. Merci na papa José Yungu. Merci na Awilo Bonzi, papa social, papa na Sofiana. Un grand merci à toi. Dieu merci Mayema. Merci à mort, bo s'abonner, bo commenter, bo liker et puis bo partager vidéo les cas inapercité. En tout cas, na lingaka bino vraiment trop. So kolo ça zone to prochainement. Bye.